Toyaki Cotonou mpo na koluka tosunga libota mama. Biso tokangami awa, mbongo ya kofuta hotel eza te, mbongo ya kolia eza te mama. Solola na papa asunga biso bana na ye, toza libanda. Ata elobi aza na problème te, problème eza kaka papa na bino aloba afungola nzela mpe ya papa. Tala nga mwana no ya mwasi nde nafandi boye na pasi, bana no toza ebele mama, simba motema papa. Yesu. Deuxième personne. Toye epai na okolela epai no mpo yo nde oyebi mpasi ya bana mama. Ndenge mibeko ebimi bana basukolaka maboko lere nyonso tu mama. Nani akoraple bango soki mama aza te? Eh mama na ngai, yoka ba mama mawa mama, toza mosika. Toza na posa ya kozonga, tokendaki kosala tokendaki na ambassade. Ba ambassadeur balobi ke solution eza kaka epai na yo papa. Papa, toye epai na yo, fungolela biso ata vol moko kaka ya sky. Tomemama tozonga ebongo kanga papa. Po toza libanda, place olala eza te, kolia eza te. Papa soki toye koluka eza pona honneur ya Congo. Eh papa, bapesa ba mama Congo, ba congolaise honneur, place nyonso tu tolekanaka. Po toyaka koluka. Papa sikoyo olobi nini pona biso ba mama? Tokosuka ndenge nini ba mama Benin totelengani awa totelengani. Eh? Bato ba misusu basi bakei kei kei kei. Bazozwa solution pona bango. Bongo biso papa, zwela biso solution. Papa soki olobi ka liloba moko frontière efungwami aska ya memi biso eh papa mema fungolela biso ka vol moko tozosenga papa ya sky vol moko toza ebele bamisusu kutu baza awa te donc bamisusu toza éparpille eh papa yoka biso mawa bato ya belgique mpe bazomema bato na bango bango bazokende bamemi kutu ndambu le peuple d'abord eh papa le peuple d'abord bamama toza awa eh papa tozolela papa yoka biso mawa mpona koluka tosunga libota mama. Biso tokangami awa, mbongo ya kofuta hotel eza te, mbongo ya kolia eza te mama. Solola na papa asunga biso bana na ye, toza libanda. Ata elobi aza na problème te, problème eza kaka papa na bino aloba afungola nzela mpe ya papa. Tala nga mwana no ya mwasi nde nafandi boye na pasi, bana no toza ebele mama, simba motema papa. Yesu. Deuxième personne.